Nzambe alobi lisusu. Oui. Na pesi bino ndunda nyoso ya mokili mobimba. Oyo ebota kambuma ya kokona. Penziete nyoso oyo ebota kambuma ya mokili. Wanande bilei na bino. Wanande bilei na bino. Badunda nyoso ebota ka? Mbumba. Nati badunda na miso na lobi teke okoko lama yango. Zama beti. Mais la plupart oyo zamba sali pona biso, ce sont des choses oyo vivant. O liango denge ezali nyoso ezana kati ekosala musala na nzoto nae. Yango moni soki ekomi na niveau moko bakomi ko pekisa yo makambo nyoso. Nani ayebi? Nani ayebi wana nga moko ba pekise loso, ba pekise mapa, ba pekise biloko nyoso wana ba pekisi. Mungu akolia te. O lingi, o mene vie à bon santé. Bile na yo yango yo zambi alobi. Moutou a kela ki yo. Moutou a sala ki yo. Moutou a forme yo na libumbu ya mama na yo. Et nous les Africains, nous avons tout. Eza wana, ezo beba, ezo pola.